la chaîne des actualités, la chaîne de qualité. La collecte n'a pas la chaîne de santé, la collecte n'a pas la chaîne de santé, la chaîne la plus suivie. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed, because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free, because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. Merci à vous très chers internautes, les amoureux de Mabia Star Télévision et surtout les amoureux de notre Mami Mabia Star Air Style, Mama ni Mama Balobi, malgré Daniti Manga Autaki Kokunda, Yaya Naye, Namukolo ya samedi Balobi Musala Ekobenga Biso, on n'a pas le choix, Yango Tozali Wana, Ranko Pona Kolobela Bino na ba news. Oyo ezali koleka na Congo Kinshasa. Je crois bomona kité Daniti Mangalobelaki affaire ya Kofi Olomide dans cette émission ko Angola tokozala wana pona kobeta lisolo ya Kofi Olomide, arrestation na ye pe tokobeta concert na ye na Lemba Koma elekaki. Là je tiens à dire de big salutations comme ça à Diane Malundama, la maman ni maman donc balobi maman chérie. Diane Malundama, je te salue et pourquoi pas de saluer comme ça celui qui est derrière notre caméra Balobi. Moi, mon bal, il y a l'équipe Mboto, il y a l'équipe de Touman, Olivier Loango, papa na Jérémy, Esther, Balobi, Olivier Loango. Oh, il y a ça quoi assurer, bah image yo. Oh, boza kotala na tongo ya lelo. Tika na pe sa base. Parce que biso na Mabia Star, tolo bareloko, tozongaka toujours na base. Avant de côté émission na biso là, je tiens à saluer comme ça Christopher Songo ya ba Christopher moi na mobalo azanga lelo côté na poche na kati ya Londres ona vie na nga puissant vie na matanga na moni yote na moni GST na kolela Patinzambe de Londres vie na moni lo côté na leli ya na ngaka ngai moko na moni lo côté Dadi Ilenda de France na moni lo côté. Mais je vous salue toujours Fola Mazambi Raya Kitendi na Paris Fola Mazambi na moni lo côté na leliga ya boye balobi matanga nanu esilite toza nanu ti tosaka ba 40 jours Raya Kitendi Thierry Wayembe na kati ya France Yansmen petit frère ya Jésus na kati ya Paris JCM ya de boss et ya Londres le boss ya Londres Docteur Archil na kati ya Londres Willy George na kati ya Londres JP Bwaka na Paris Patim Vunda na Paris John Spiritu na kati ya Paris Jean Silvoula de Paris Papi Chesco Mokondi ya Paris Olivier Vita na kati ya Paris Olivier Vita ngaye na kolela na Mabia Star vraiment kaka boye Olivier Vita Pichu Ngituka 01 na kati ya 01 na kati ya France wana na kati ya France Bill Gates de Genève Patience Muzingu na France président Gabi de Londres Kisangala de Luxembourg Angèle Loué Mwana Star Azastar Balobi wana base ya Mabia Star ba oyo bazanga raté toujours ko soutenir Daniti Manga ko soutenir Olivier Loango ko soutenir Ritz Amba journaliste na bino ko soutenir bana basignon so boko mona na kati ya Mabia Star awa les grands réfugiés na kati ya Londres les grands réfugiés
na kati ya Londres balobi émission na biso na ngakobanda non na base après cela toya balobi to kobeta 3 points parce que eza nango sérieux mais nous allons toujours parler tolobela affaire retour ya Koffi Olomide na Kinshasa et puis concert na ye ya Lemba réussite totale Koffi Olomide a prouvé de quoi il est capable na Lemba wana et puis tolobela Ferregola Pyromane makamni ne ko sala Ferregola aza nominé na ba plateforme internationale o lelo Ferregola to ebite to pesa ye kombo nini nga ko mobenga ye Papa Pyromane je tiens à saluer comme ça balobi Cynthia Gola voilà yena benga ka Cynthia Gola moi si moko ya pemme na kati ya Paris Cynthia Gola balobi bana tout ya maison heureuse ya Cynthia Gola parce que Cynthia Gola a soutenu Ferregola na groupe na ya WhatsApp maison heureuse là je vois HB namoni président na biso namoni bandeko nyonso tozaka na bango wana Koffi Olomide concert batata ba mama bandeko image ekoloba na kati émission oyo Koffi Olomide entraîne na ye alobi retour na vie ala tie lamba oyo akoyebisa biso le pourquoi Koffi avait parlé dans son concert ba combattant problème otoko kenango ti wapi ba musicien batalisi biso balobi ko bango bazalaka na bango ba politicien te tozo ke na bango ti place nini pola nini tolingi kopu na bango ekufa pola nini tolingi to enterrer kombo ya Lutumba Simaro Grand Calais ba via la biso bakufa musique et sungaka biso na makambo ebele. Et je tiens aussi à dire ndeko na ngai oyo tozane awa Daï le meilleur caméraman aussi tozana bango parce que biso to travaillera en collaboration na bandeko Koffi Olomide concert na lemba ezalaki tombe lobby Koffi aye Cindy Leker nzambe Cindy Leker ayembaka nde boye bana Paris bozangi Cindy Leker bolinga boyo ka voix moko boye bolinga bomona makambo moko Cindy Leker alingaki asala makambo ngo ekomi à répétition et comme ko sala maka chaque temps congolais to kokende ti wapi toza ko sala nini pona nini tokoki kotika baninga pete bapema na kimia basala misala na bango Weranson Igwe Phénomène atalisaki biso ba invité na ye je crois il y a pour la première fois ser na biso Mbiabel abeta Zénith il y a pour la première fois papa na biso Josal Nyoka Longo abeta na Zénith Bokasango toye Ferregola ngani mais si on a fait ça, JB raison. JB Mpiana a boya ko bimisa album parce que à mon cœur, soka le bien bimisa. Et on sait que ça la ba tourner à Okende wap. Parce que la poto yabo ketu azali. Yabo ketu azali. Yabo ketu boya na ko beta Suède. Pour na ko permettre ba ninga ba yate ba beta te. Mais yabo ketu bete la pe kasi bango yabo ketu za na Paris yabo ketu na kosenga yo nengo boyi baninga ba beta ba Zénith bo ketu premier beta Zénith on compte combien de personnes et ça raté on a resté na bino fona longola non boy parce que ngalinga to mona moko face à face mikolo donc toza boy donc ba bon retour na yo déjà père ndengo zongi déjà dadi ndengo zongi na kati ya mabele na Londres dadi papa pasteur ko lemba toujours te ko prier pour na mona na odani timanga malgré bitumeza de part et d'autre biso to aussi montango kaka toza wana balobi soko ye na yolo maison d'habillement ezaka
kaka moko maison ferré maison ya Chico Ferré na kimwenza wana olata bio moni ba chacho ozwangwa ah to boya na biso elamba poto so yobisinga na osa yo kolini na poto tindanga na pa Chico bilamba poto pesawa na olata ndo na lati boy mabe eza mabete quand même. Kofi Olomide a beti concert lobi na lemba concert wana ezalaki danger malgré Kofi Olomide nga na yebi te oza musicien Kofi vie na ngai oliesi biso bachombo toyaka kocouvrir ba manifestation na bino Kofi masala nga tozalaki ne bayibi e téléphone musu bayibi e caméra pourquoi parce que obengaki o oliaka na ba petit wana ba pousa na liboso bandeko bomona ngo na image awo ba misu ba bungisi ba téléphone presse et internet nde tozalaki wana donc tozalaki pena mais concert les gars qui TikTok batu babini ba papa mobimba ye abeti bana bayoka kate bado siko eloko wana soki betaki lisusu na Paris. Vraiment na osenga entre nous ba congolais photos na bolingo wana Olivier Lorango papa na Jérémie Esther sont tous à la même pensée na yo totie la bango moi extrait il y a concert il y a Kofi Olomide le 4 à Koraman totie la bango et puis on se retrouve juste après. La vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence.
Voilà, merci beaucoup Olivier Loango, na sepela ponga na tolobaka même langage. Sali bien na ba union so ba ko tala biso. Ba bi papa ya katike biso mo ba Gucci. Bo mona donc daniti manga ko mo betani ba Gucci. Na kati ya émission parce que choisate omoni so nzamba opambola il faut peto lobela rango ba versa c'est ba danger boya makasi donc komekate repoussa te pour problème ezali pour ba chiko faire déjà ba kota la bango makambo na maison d'habillement na ba bidani timanga to kobanda ko latisa na ndenge ya GT na ndenge ya somo parce que makambo il faut ekende bien Olivier Loango papa na Jérémy caméraman patron a filmer mais ba dida ke c'est betamina simawana donc souka danger donc concert ya Kofi yango wana bo taliban na maman carton rien à dire rien à commenter ba misu ba ki Kofi Olomide si on ga mituni Kofi Olomide bakangaki Nathalie ba nekwa ba kombata ba bi ah bobosa na kombo na musique ya Congo akozonga te bizarre ferme na mona vidéo bimi lelo lobi le 4 na mabele ya Congo mais problème na ngana nina tu na vieux Kofi okoma politicien parce que dans mon parti politique ba drapeau ya ba parti politique poani makambango ba kombata pe ba koboya yango wana vie ba drapeau wana ezaki poani vie Kovia yo musicien oyebi yo ra social na bato tobeta musique ve tobeta musique wa vie na biso tolela musique na to koli nango tobeta musique magamba ba combattant tant ba sala rango quelque part là ba omona pe ba drapeau bongo e matisa doza kanda parce que ba politicien ata to yembi bango ba saka biso ka mabe basunga biso te on ne biso mto pesa bango pouvoir rango te yo beta no ka ndule na yo et au sala bien wana siko na kompela na ngambo ba combattant donc na kompela na ngambo na bino pour ça moi bien je crois que concert et betami et ça lui bien Weranson yepele rakataki Zénith de Paris tout le monde qui a betaki Grand Hôtel so on comprend te Kofi Olomide a joué Arena a même on a Lemba Weranson a joué Zénith de Paris a même on a Gombe bon faire rigole à neti siko na se prononcer te malgré betane ba concert musu na ngisiko na mona boîte wana ozaki alingaka beta sera memango pe wapi ba concert ya ba live bongo il faut ezonga pe na Congo po esala ka biso bien bana mama je crois na komi na suka ya émission na ngai ya mukolo ya lelo na opesa ka merci na mami balobi la mama di mama balobi mwasi akokani na ete na kati ya Londres mwasi moko motema malamu mama bia star kolo eloko mère balobi eloko daniti mangana wa lobi eloko ndenge yo linga kaka balobi soko za mwasi ya solo salo ezaka moko na kati ya Londres olingi papa banda kolula yo le premier til le 30 kendeka na salon air style ya mama mabia star za posa kabelo kuno zo kabelo bien et gugaraté
kuna olata bien aux ano à l'aise babi salon air style na kati à Londres wana ya mama na biso mabi ya star kolo eloko nzambe na bango na Londres nzamba basi nyonso na Londres na pesi suba salutation na yo mama Dedeline Mibamba Oprah mama ya bane belé motema monene mwasi ya batu ya Patrol Kalou les notables de Kitambo mami je te salue aussi na pesi ba big salutation na Diane Malunda ma je tout weti babi ba journaliste tozaka na bangwa mwasi mota mupende munene abambo mupende to nini je tout weti angaye basa bien boy po nini Olivier Lowango Daï mon frère balobi espace ya Mbibiso na kati ya Kimwenza balobi maison Chico Ferré donc sikoyo oyo sombela mba eloko malili peza pembeni na sa émission moi eloko malili ya pembeni Chico Ferré aomi manga likolo balobi soko za na problème nini balobi mwalimu aza moko na kati ya yolo ama mwalimu o problème nini ye boko toko yamba epe boko mona ye akolakisa bino aza kobikisa nini aza kopesa ba solution na ba problème nini na courir non na base parce que sans base tokolia te base nde na obwaka boye dani auti kokufela yaya na auti kokunda ye tokunda ke samedi lelo eza deuxième jour na yo kabinoshi Christopher Songo yo na yebi kutu ekataka nango te nde na oloba bolere mission ekoto kotalaka boye okoko supporter te moi mobali azanga ke loko te na kati ya poche na Londres wana Christopher Songo très puissant et Patin Zambé de Londres Dadi Ilenda de France Fola Mazambi Raya Kitendi na Paris et Thierry Wayembe na France Yansmin petit frère de Jésus na Paris JC Meya les boss na Londres Docteur Archil na Londres wana Willy Chorch na kati ya Londres JP Bwaka na Paris Patin Vunda na Paris John Spiritu na Paris Jancy Vula ya Paris Papi Chesco Mokondi à Paris Olivier Vita na Paris Pichu Ngituka 01 na kati ya Paris wana contrôler Paris na kati ya France Pichu Ngituka 01 na France wana Bilgat de Genève tout natangi kombo bien Bilgat de Genève natangi tout bien à respecter Patience Muzingu na France Bilgat de Genève déjà yo totangaki président Gabi na Londres Kisangala président Gabi na Londres Kisangala de Luxembourg Angèle Loué mwana star moi si moko ya bien alandi mama na ye moi si moko ya taille Angèle Loué na kati ya Londres wana donc tant total la maman na ye mabi ya star to mona ba Angèle Loué moi c'est bien mannequin moko ya bien arabien les grands réfugiés na kati ya Londres les grands réfugiés ba obi wana collègue ya mam pour ngai je crois Daniti Manga nalinga bino trop bo s'abonner batutu natangi komwa namonaka Christopher Song namona ekaka leka na nzela ya biso Christopher Song donc longo l'esprit na na Londres leki na nzela la biso Daniti Manga kota moi Wester so bino misusu bo solola et au sala bien quant à moi je vous dis bye bye. La chaîne de qualité My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed, because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free, because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service.